héritage ya bana eza kombwa Yesu. Héritage ya bana eza likombwa Yesu. Bolingwa motema na ngai eza masiya Yesu. Ozali mosungi na ngai Yesu, ozali mokonzi na ngai. Héritage ya bana eza likombwa Yesu. Bolingwa motema na ngai eza masiya Yesu. Ozali mosungi na ngai Yesu, ozali mokonzi na ngai. Eza kombwa Yesu. Bana eza likombwa Yesu. Bolingwa motema na ngai eza masiya Yesu. Ozali mosungi na ngai Yesu, ozali mokonzi na ngai. Eza kombwa Yesu. Zambi ayanolaka na moto. Zambi Zambi ayanolaka na moto. Zambi ayanolaka na moto. Yesu oyanolaka na moto. Papa oyanolaka na moto. Lelo toke seng baila. Zambi Zambi oyo akitisaka moto. Papa na lola olobela kinga nasamela nzambe nabelela moto parce que yo oyanolaka na moto mokolo moko te nzambe babunda balonga yo nzambe na lola bato baobundisanga bato baobundisa bana nga bato balingi nga badindisa nga pe bato baolokanga nzambe liboka oyo omoni liboka oyo mutute oyo lelo nga na otuta bango pe na obaka bango moto moto oye komi konya moto nazo baka batu nyonso bafulamela nga moto nazo baka bango moto nom de Jésus nazo baka batu nyonso o bafulamela bana nga o bafulamela ngai nazo baka bango moto nazo baka bango moto na kombo na yo Yesu Masiya lelo nakotuta batu nyonso tu o bazolokaka ngai nga nsalaka likambo te soki yolobi na nga lelo natuta bango na nga batu nyonso baoloka bana nga batu nyonso baoloka nga batu nyonso baotindela nga bakomissionnaire olopango oyo nalingi nateka eske nzambe ngai nasaka likambo yolobaka te yolobendi lokote batu bani baisokenga nzambe nazotuta banguna nazotuta banguna nazotuta banguna kande totuta pondu kande totuta pondu ne naotuta bango naotuta bango na kombo na Yesu lelo bokotutama bino banguna nanga nazonika bino nazotuta bino na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus Seigneur nasimbi Bible na yo nasimbi Bible na yo Bible bundelanga Bible bundelanga na butu lokola moyi na moyi lokola butu ba o bazolokanga ba o ba obundisanga papa mama mona kwa so nga leki atalinga banda likoloti na se adongolinga na kata motema ne alobaka nini nzambe na ina yeba na kata motema mama wana alobaka pour la taraba super pour la taraba puta talo pour botama na kitoko lelo na tuta mama wana na tuti yo mama akwe na tuti yo na makabolo ba na motema pona nga ne na la taraba super nga na tuti yo au nom de Jésus et kababa baba shikoko alléluia alléluia alléluia
Nzambe olobi na ngana fukama na fukami papa kita na bongoseli esika Yesu na bongoseli okiti kicho na bongoseli yo papa na posa na fukami liboso na yo na posa to solola oyebisanga maloba esu ya suko ngolo belanga papa wali boso nanga merci Seigneur nengo za liboso nanga merci nenga na oyoka yo merci nenga na omona yo oh Yesu lobelinga papa merci alléluia alléluia pono matisa ndako problème ezate na matisa nanga ndako. Ah, merci Seigneur Jésus-Christ. Olobela kinga liboso na matisa ndaku. Poyo ndo pesa kinga makasi ya kotonga ndaku. Loko olobenge ko makatsa 50. Nazo si sa prière a kosoa na yo nzambe nazo ke matisa ndaku. O alingi atikalo alingi te abimi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Na ko message nzamba. Ayanola kana moto, ayanola kana moto. Franchement, Maman Belinda, Sœur Marlène. Mpanga mongole makapango elekilanga atufana tuna nzambe. Pourquoi? Pour la nini? Mon ami tout nizalaki nini? Qu'est-ce qui s'est passé? Donc vraiment na tuna na mituna mituna. Mes réponses wana ezaka epana yo, ezaka epanza. Je me rappelle avant-hier pendant ma prière, je pleurais. Nabi Nzambe, est-ce qu'on a yo kaka voix na yo dans la congrégation na Kinshasa? Tout est un sentiment puisque je ne connaissais pas la ville, la capitale de Nandimagi Naya parce que ce que je vis na Kinshasa, Kibo Christo Nino yo, Job Azolo bana Job 6:14, que celui qui souffre a droit à la compassion. Amen. Mais on gazo mona, au lieu nazo droit, naza na droit na compassion, mais naza na droit na moquerie, na mépris. Papa, Seigneur. exactement. Comme irisé à Batounioso, Sœur Marlène. Nzambe yebi kata motema biso bato ya mokili tomona eloko mosusu nzambe nde moto ayebaka bato malamu mais papa biso toza baoya biso toza baoya yo oyebi ndenge nini tozalaka oyebi Sœur Marlène ndenge nini nazwaka yo oyebi nga nde nini nazwaka yo oza vraiment oya biso mais na matière ya lisolo oyo biso tokoloba oui te tokoloba pe non te. C'est ça. La seule personne oyo akoyebisa biso ke non ezalaki ya solo ezalaki lokuta ezaka yo. Oui, nayebi ke église mobimba kuna eza kaka lisolo wana. Mais lokola ozo se retrouver liboso na biso ba oyo yo. Est-ce que okomeka penza ko meka ko yebisa biso vérité papa nsamba azokanga ata na yebi. Naza na eloko na oloba te parce que yo za na contrat na yo na nzambe mais nazala quand même que naloba que non papa salaki yango ata so ba loba na bon naza besoin so na yo ki ba oloba na eba que oui papa nanga salaki nzambe limbisa ye ata na se ya motema ozomona soki ke ezala pe bongo te biso to nzimela yo Yesu salisanga papa. Ne me dites pas, Maman Belinda, Sœur Marlène, que Nabinopé, vous se rangez derrière Batoua. Non, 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 papa. Ezaka juste motuna biso toke pa batute to tongyo libanda te. To lobi pe lisolo no libanda te. Biso mi balé pe. To beti angote parce que d'abord ezali kambwa yo na nzambe. C'est ça papa. Contre na yo yo signala nzambe biso to yebi angote. Ndenge nzambe azelelaka yo biso toyebi yango te ezaka motuna papa je vais quand même omoni na ndenge ya mabe te papa na ngai oyo nyonso koloba lelo oui na non
moto oyebisi ngaka oui oyebisi non na oyoka vraiment eza parole à suka et puis na croire na yo papa na ngai c'est ça papa au cas nana yambanga ntango nakomi nazali na problème esika kofanda nani apesanga esika nafandaka ntango nyonso ofandi na nga oyekolinga kaka te nayekoli yo yango omoni likambo eza likama motema eza likama motema papa su eza kaji boso omoni oloba yango te problème eza te nasinaloba donc eza nango vérité te bakosa nzambe molimo Es- mosantu non papa na nga pardon elobi olobelaka bato ata na bandoto papa okomonisa bango ata na bandoto te okokorevele bango te ah yesu papa balimbisa biso peut-être nde tobandi mwa lisolo wana limbisa biso papa limbisa biso eza te mpe po tozoyoki so pasi moye te papa toza kaka bato so toyoki tokoki oraisonne mpe kaka na façon mpe kaka na biso nde tokoraisonne mais papa surtout ngai oyo nasekami natyolami omoni dadi na bino dadi donc namona eso ndenge oloba te nakomi oyoka na soni nakomi oraisonne mpe kutu basipsonaki ye babiki ezeki Marlène abima na yo jésus c'est papa moninga nazwaki makanisi ya kolobaki nazwa ye d'accord akoma kovanda na ngai awa parce que miso bato bakomaki kolobaloba donc vraiment eza pasi likama nzambe yango nalobaka nga lingalanga kokota makambo mosala nzambe te mama soki asalaki yango so asala te eza likambo ye na nzambe Mama. mais natuni yo kaka oza ya ngai mama papa. belinda sœur Marlène papa nzambe oyo nasalelaka aza likolo ayebi nga koleka bino ata na ndoto nasala likambo ya bongo te merci me bokangi eloko moko ekomami na proverbe que le faux témoin ne restera pas impuni nazoko insister que le faux témoin ne restera pas impuni si cette parole est dans la Bible et que la Bible c'est la parole de Dieu likambo te na shibiro nazo shibir mais je crois que liloba moko ta nzambe kokoya par terre nyonso ekokisamaka un jour esalaka te pena makambo esalaka nango te esa nini yango ya joni esa nini biso lobengo ya joni okasi oka lobengo ya yo osa ya nango ya nanga te wa mobali na ngai nayebisa wa mobali nango ya nanga te bandoki na 3 jours oyaka te mpo ani nango wande mwasi nga nde mwasi te ye nde la reine nga nde la reine te en tout cas bongo toyokana te ya joni toyokana te ata moke te esimba te nga kuna ninga nanga baje wana te naninga moto abebisa motema nanga te moto ayokisanga mpasi naninga nanga bongo te moto apesanga mpasi na motema naninga bongo te naninga nanga bongo te ata kobenga ngai te kokomela ngai te ata otinda bongo na telefone présence tonde ya nécessaire naya mposa présence tonde ofandi bongo mbongo na telefone esanga eloko te mbongo na telefone nde esisanga baposa na ngai bia esisanga makambo ngo naza nango ngai naya mposa présence tokanda ofandi bongo naya mposa mbongo na telefone te ya joni change soki tobebana na biso te change mpo ngai alinga nanga bongo te nalinga moto apesanga mpasi te. Tu as terminé? Asisi te soki ye na oloba ta ya joni alliance no wana nasi nayebisa yango kokota nango a te obibeki na lingana nanga te afo kota a olongola yango na deja na nzela ntango okóma na ndako nyonso osala ndenge ozongisi kokota nango a te koya kontimide nga baalliance tolatela nga baalliance kontimide yanga bongo te nalingana nanga bongo te. Avec beaucoup de regrets parce que Kouyanga naye d'abord combien qui on a pendant 3 jours na mona nite na combien qui on message écoutez na tuna ki yo kaka bonne journée zo le kandenge ni mais comme on a l'habitude de kutanga ba message te mona ki amote 2 naye aw olo ya mbanga ndengo ya mbanga otala ngana papa la tindenge ni tam so ba ah mona lambo na linga ngote so ya ka osali amote 3 tam susu osali acte osalaka apres lobi natana makolo noyebi ndenge ozwaka bagilete to banini ograta yanga bamanzaka bani oyebi mais ozwika mbala mo bani kogele ngai
na tomo même batali banda ba yebake yozo gelenga 3 jours 3 jours ya Johnny na ndako zwela munene ola fala 3 jours la fana ka ngamo na zala ka ngwango ebite ke ndako ya ka munene na saka ngamo na ndako ndela sala boyo sai 3 jours oya te ola bokomela nga kotoni en tout cas mobala bato ya pasi penza Nicole oyibe état civil na ngai oyibe état civil na ngai na banaka ko expliquer yo tout ça mpona nini oyibe yango bien état civil oyibe yango te nasaka marié et puis journée nanga komelekela kao soka nazanga mpe awa te naliaka mpe kaka awa makambo nyonso ezalaka awa so 3 jours wana nayi na makambo ebele okotuna nga te chéri ozalaki wapi tout ça nakoexplike yo mais yo nini koyokanga mpe tozogangaganga c'est pas possible hein? Bon on va en parler laisse-moi me reposer un peu comme ça bongo tout seul ok non je peux me reposer parfois tosola teka il faut que se reposer mais olobaki nanga nini oza mpe mutu ndako ekomaka monene laisse-moi me reposer après nayebi tokosolanga sa banda obela bongo mpe so asaki fièvre ya 2 jours alo oyeba ndeni siko nga na koexplike nani yo okwisanga mwasi banda kobela ye nde mwasi nga nde ekeko te ya Johnny bongo te kosilika te nayebi bebe journée malelo naoke epai te naza kaka so mpe nakolala kaka lokola liboso alala nyonso olala nayebi te ya ndako nyonso basimbi yango fimbwa nayebi te koseka te ya Johnny koseka te na miso basimbi yango fimbwa oseki te tela seki po pesinga tandi kasi onga alingaka yango na site calme-toi on va arranger na se reposer fais-moi quelque chose so nalamuki bongo nani merci en tout cas kotomboka no mabe natiki masolo nyonso nazoswana bana nga na maboko na nzambe nalola nalingako makasi mpo oyo olingaka nga mingi soki obandaki kolinga nga te nakozwa ta na nga te na banda koadore yo mpo namona na ngai yo te oh yesu nazomona nde babakaki yo na ekulusu mutu moko te babaka ye na ekulusu lokola yo me yo babakaki yo na ekulusu na miyibi moyibi moko awa yo na katikati ozalaki nokutu moyibi te me babaki yo na ekulusu na miyibi me eza na moko ayeba eke yo oza mesiya alobi papa moyibi azalaki na gauche to na droite so na bosani te nzambe rapelenga ntango abi non maman soki ye aza ya solo babengi ye masiya amilongwa na ekuluzu babaki ye otali wana olobi ngana lelo na loboko ya tata ndenge ngai na bana nga tokekei na loboko ya tata nyonso tokosolola esimama maboko na yo yesu molimo nyonso eyelanga na butu to na moi na obetango coup de tête ya molimo mosantu bakoyikao merci Seigneur Jésus amen maman basaka na nzambe te sérieusement maman basaka na nzambe nga nazosaka na nzambe s'il te plaît tête maman mais mutu ntango ayeli yo na ndenge esprit bobundane ndeni ozwa coup de tête ya molimo mosantu wana eza bituma moko donc combat spirituel. Est-ce que lui qui batanga comme un nzambe en vente? Est-ce que bien moi? Nzambe la bakana je te dis maman. Non mais c'est exagère un peu tu vois. Ben je te jure maman oui. Oh, a dit l'homme entre nous on parle solo. Naza na posta to solo là. Il faut natika makamyo soto swana bana ngana maboko nzambe. Est-ce que ça m'a fait? Na kati. Nzambe a problème sérieux. Bon c'est quoi au fait? Ah ouais. Lelo na moni ke msala te po ko bikie ba peso ma congé mo robo yo pe na kamwe congé ba peso esika oyo ke na botambo non ma poko ezana no okay na profiter oso na bino davina nzamba pesi na ka basi na kombo yete po na ngana komisa nzambe po ezana batu musuba luki pe bana mo bazwite atani ka pamba ba monike lelo ba koma mona tosa ndenge nga na komisana nga nzambe abona nga na quartier oyo ntango nasomba ye lopango oyo na mobali nanga papa yambi mpe ya sonamo bato ebele bamande koavie nga mpo nasombi lopango totongi mpe etikali na nkombo na nga na lelo na nkombo na bino bana
nde baza balinganga te na kati ya quartier oyo mpo naza motu moko nasambelaka bango baza bato baa na misala mabe na kati ya quartier oyo mpo bayebi ke nasambelaka so balinga te balinga mpe bino te mpo na bota baangelu basi kitoko nani yango aboti bana te lokwa bino yango nazoloba na bino bo davina osambelaka onga mama na bino nalakisa bino nzela ya losambo yango lelo oyo osambelaka yango lelo oyo marke osambela te me nzambe ayokaka abundelaka yo na nzela bapriere na ngai ozwi mobali botelema na bakwe te botelema bafille oyo bakwe wana na ndenge nini mama na bino aza cool nasi nayebi ndenge eza wana nayebi bino ke boza mobimba te bani. Pardon? Non, maman. Moi, je suis vierge. Pardon? Au fait, je vous comprends pas. Et là, on ignore, ça m'a arrête. Je suis vierge. Je suis vierge. Oui. Oui. C'est que tu es sans bien. Arrête. Et bon, yo linga sala en 2030, to 2018, to 2017. Et tout le monde a le bézam à Moseka. Azamo Seka. Et non, il y a un bon bango zana maman. Davina. Ok, non. Est-ce que quand même est-ce que Bakamozo nous a sorti ça? Au fait, maman, non comprendre minoté, hein. Et l'autre, où est cause normal parce que je suis pas encore mariée. Donc je vois pas pourquoi on a cause à la viergeté et puis yo les qui mais si maman, tu es en train de me dire hôtesse. Hôtesse, ça veut dire quoi? Hôtesse, c'est la prostitution. Hôtesse, s'il te plaît. Agitation à Nikas. T'as un niveau. Comment? Et ça va anti-valeur. Agitation, pourquoi? Pourquoi agitation? Pour les Kamboka, Kabatundika, simple, maman, c'est qu'on y est pas calme pour hôtesse. Na 2022. Yo na une idée ah non na 2030 ou bien 2000 comme et ça va Sony Sonani Davina na c'est oh donc il a dit qu'il nous a viergeté et bon on en ça non oh Gladys maman ah bon si tazo fonga nga miso kwa jabu na salle bidoni oh donc yone ngozawana omoni kete so na gardango lelo pe na kokufa nga donc nzamba rotuna yo na pesaki yo diamant na sa mokilo pour yo travailler na diamant ote bongo moi donne réponse ok on sala ya zikida na yo ndenge ba misia ba yemba tango monde zikida ezalaki nga azalaki na libumu mais lelo babenganga mama zikida yango sala ngo. En tout cas, réunion Sylvie. Nangala ke nango moulayi dans la 4 réunions. Réunion si la neni maman, maza 10 personnes. Faut parce que nombre ni au 4 pour. Nana 10 non. Nini. Nana 10 personnes. C'est Gladys. Oh maman. Nanzoto yo. So yebisa na 10 personnes ngo ba na taille nini. Et maman, tu comment tu es pervers? Maman, na mi mananga. O memaka nini? Pardon, non supporter bien. Donc memaka ya munene. Ya muke. Mama ele mame na sali. Otuni biso na place ce qu'on a même ma combien? Nena yebaka po ba 10. Biso da nke goto mi mama kasi. Lo ni grave ça. O pesi nga bomo. Atanga mama no. Na kola lolenge oyo kola te ozo kola te na ebite soko zui éducation nani na ebite so zui comportement nani mais so to ke na ngo bo hypocrite na onde mamba sala ka miso alinga koloba te me ngaka ni botombola nga likolo pardon s'il faut restructurer il faut restructurer parce que ils ont la responsabilité là. Moi je ne viendrai pas pour intervenir. Moi, je n'entends que le PCN rapport rendu, c'est que tu as fait, comment tu as procédé dans ma campagne, et puis c'est tout. Parce que, en fait, moi, j'étais en train de regarder la formation de tout et chacun. Ça va me permettre de savoir comment vraiment mettre la personne qu'il faut à la place qu'il faut. Juste ça. C'est ce que je suis en train de faire avec eux, parce qu'il y a trop de petites bêtises. Non, mais il y en a trop. Il y en a trop vraiment. Il y en a trop. Ils sont là pour travailler. Hein? Ils sont rémunérés pour ça. Et s'il y a des bêtises, s'il y a la négligence, mais c'est une manque à gagner pour nous. Hein?
Chez nous, c'est chez nous. Il y a une marque à gagner pour nous. J'avais aussi une deuxième option par rapport à la formation professionnelle. Parce qu'il faut voir, il y a certains agents qui sont peut-être qualifiés, mais il manque un peu d'informations. C'est-à-dire, si on les oriente à la INPP, tout à fait. Ils peuvent un peu perfectionner. Et faire de sorte que Makambouana nous soit les cabines, vraiment, mon frère tous. Autre chose, nous avons, il y a un ami qui habite Luxembourg. C'est Dodo Mikami Kado. Lui, vraiment un expert en informatique. Alors, il vient ici à Kinshasa. J'étais intéressé dans ma proposition. Il m'avait dit que je paie sa formation d'ici le 13. Ça sera en 3e année. Avec un domaine de solution. C'est juste pour informer les gens, pour former plutôt les gens, et la cybersécurité, comment sécuriser les finances et tout ça, comment pour créer déjà ascenseur. Donc il y a beaucoup de choses là, tu vois, là. En tout cas, j'avais trouvé ça intéressant. Je vais parler avec mon collaborateur et te voyez qu'est-ce qu'il faut faire pour que tout le monde j'en abuse au courant pour je trouve ça vraiment. Je veux voir dans la direction de l'informatique des personnes qui sont un peu fortes dans les trucs de cybersécurité, de piratage de consorts, pour éviter un peu que nos informations soient dehors, que ça des choses comme ça. C'est un peu ça. On va réfléchir dans ces sens-là pour que les choses se passent bien. Bon, attends, je te trouve ton document que tu vas chercher. fona lobelo kaka eza na ndenge ya mabe te jamais okokoma ke oye na ndako okotinga na otala TV yo ofandi libanda ti ba air tard. Ok, moi je ne savais même pas que tu étais dehors. En tout cas, soko ya to kutinga na bato kotina ndako. Vraiment ozala à l'aise. Eza ndako na biso. Atanaza te eza ndako na yo. Bongo so lelo boye ngana zate. Yo gérer ndako ndeni. Eza problème te komitungisaka te kubangaka te so ipe omoni peut-être na koza na retard akolamba cuisine ezali aloko nalingi nasala ta momaki kota vraiment se sentir à l'aise papa na ngai. D'accord maman. Je comprends moni bilo monsieur yaka malembe biso bayebisa biso ke so koza mosali ya Nzambe il faut bakisa likolo nango mpe l'éthique kozala ezaleli ezalaka mpe important kozala osekwisaka bibembe mais oza indésirable pa bato et c'est tout ce que ngai nabangaka nakoma mwa moke indésirable omoni eza pa na yo ondimaki ngai naya kovanda awa alors je dois avoir certaines limites lokolo permettre ce jour là namonaki ozalaki Pelo aux auteurs à la TV vraiment et même qui passionné, je me disais peut-être on a côté et déconnecté c'est ta maison, c'est ta télé, hein? Même la porte pour appuyer c'est ta porte. Non, c'est pas ça papa, pour ça la volonté. Parce que si on a moni que bilelo comme manga ou bien dans côté la chambre. Na kota la na pelo kana eba kina nozongi pété fallait la vendre na zéro. OK, yo so yaki au fandi no livage. J'ai mis plus de 45 minutes. Vraiment, ne le fais plus s'il te plaît. C'est chez toi, vraiment sens-toi à l'aise. Merci papa. La tchelo kasi biloko hein. Voilà. Et déjà déjà. Nani? Ah maman, ne me dis pas que la petasse n'est pas toujours rentrée.
Maman. Tata va venir kufatika bino ba mikie. Na ba âge ba 12 ans, ma âge ba 10 ans. Mais attends, il a 17 ans. Na bandi ko boko la bino nga moko. Siko bongo sanga nini? Surtout les qui n'ont Gladys sanga sanga nini? Est-ce que mutuni na ngwa ko bima abimi na ya keina abimi no bina na 10h ti to komi lelo. Pe lelo na 15h, to ke le 16h. Non, hein? Téléphone il est kata za wapi? Téléphone ils kate. Ngana sali bino nini? Lelo vraiment non, maman, il n'est pas 15 heures. Il n'est pas 15 ans, maman. Moi, j'ai fini le travail à quelle heure? À 16 heures. Et les bus viennent me déposer. Donc, il est 17 heures si je ne me trompe pas. Donc, cette fille, depuis hier qu'elle est sortie, et jusqu'à présent, elle n'est pas rentrée. Maman. Et tant qu'elle est qui n'a eu vraiment taille au moko vraiment. Pour qui elle se prend ici au fait? La bon de la lelo n'a pas quitté. Amemi ngai to les autres tailles na china la ti soutienti boni kani isaka tato non respecte le genre s'il te plaît, respecte le genre, attention avec tes insanités, ok? Quoi? T'as quoi? T'as pas la tête? Nini? T'as pas la tête? Y'a quoi? Maman non na kuita ero donc bando bano me la lobby yo la dit ça shege auto wana ni penza hein? Oh. Donc toi tu n'as pas de domicile, c'est ça? Yo comme une offre vraiment officielle quoi. Ma paye sur ma carte. Maman, tout ça c'est toi. Est-ce que tu le sais? Gladys a bandé biso malembe. Abandé pourquoi que les biso blo moi mouké parce que elle voulait nous faire passer ce message. Lélo a tient en action, maman. Je tolère pas tout ça, maman. Franchement, non. Bon, considérez plus ma nani dans le quartier. Maman, elle rentre maintenant, tu penses que personne n'a vu dans le quartier, maman? Pourquoi pas? Nzambe, merci pour moi, Nazongi vivante. N'importe quoi. Nzambe. Nga na otala nanga ndenga ina kwitite nga na otala nanga ndenga tene kito basala keni to basala keni to zaita bana na otala te menzambe na otala ka ndenga bima kilobi depuis 10 heures azongi lelo batu mingi babimi 10 heures ba lefe bango ba misupe babima ki ba komite menzambe otali bondumba mwanga te otali ki ba masangana melite menzambe yozongisi Nzambe mutu nyoso akoloba na quartier kotonga nzambe tellement la mopanga po banda kokata batu nyoso bakolanda ka mwana ngai o bakoloba mabe po na mwana nga o bakoloba ka mabe po na mwana nga mwasi Gladys na Davina nzambe kota mon côté on va prier en Dieu s'il te plaît s'il te plaît oh Seigneur na ninga ngolobela nga merci. Merci pour ta lisinga film à ma caméra surtout n'engagez qui lobby. Merci Seigneur. Au lobby n'a qu'au toucher été, qu'au bête a été. Non maman, nga naza femme mariée. Bolia mbongo famille à batu maman. Nga na mosa elle côté. Oh. C'est que bon lukele mutu na mboka aka kolambela kaye. Po azozo mutu makasi ponga na otika ndaku na nga. Nazo ko passer temps awa pa na ye. Nazo ka soe ndaku na ye. OK, fona vanda na mobile na nga, na serveur à mobile na nga à manger. Maman, est-ce que tu comprends que mobile na nga comment se servir yé moko na table? Est-ce que c'est normal? Elle qu'on a âge na ye. Il faut abala, abota. Ah non, maman, arrête. Arrête. Non, maman, wana skozo encourager moi non ba bêtise. Sozo loba bongo maman, na regretter nango. Parce que âge à elle ko baninga nem subana bana o daba ko suba 25 ans, ba 20 ans, ba 18 ans. O ba même ba diplôme maman. Elle ko soka zangi mbongo bala, tonga to comprendre que non de ko so mbala za mbongo bala te, to sala ta moi kaka, biso to ba ngalati. Tonga to sala kaka, to sali moi kaka to sangisi. To bale lié moi si mais elle cosa na mbongo ebele maman ah c'est que moi nous me kongo ça la raté maman ah mais oui il faut na lo babongo
oyo nga na so yebi so eza beau eza réel yo zo contredire nga mama wana sko ki bo mama ndezo sala yo ozo mona elle kwa sa moi muke mais non mama na fingite na lobi po azokoka kolinga basi te jusque là zana moi cité nga na comme nango lemba ko kipe dendako onze babala nga mibale po ani mama to pe ba kintsudi te après tout na matoi na ye alinga ko kalika mute ko lobani ke luka mwasi bala ko tsa mwasi na ndako baningo mona age ne mama ana kishase muto simba mbongo pia kia kuta na mbongo te me aoke luka bandumba na bapaka juma e bongo ye akoki na ta ba ville te ba cheli moi vie puis ba tema na ba boulevard ba tula na bango akoki loko tata moko te mama ta yo moko so e bo tsali toite te boite na lambaka na ndako nanga na lambela elko te ko edike bana nga izo zala te mobana nga uta musala za fatigué muta olongola ta veste azate nga na lembi nga na baye nanga na sa robote oh poso ti moko longwa mboka oyo kolambelaka mwana yo poso simbi pe nzete nanu te nano simbi nzete te ozana okota elanga tika mboka kuna ye kolambelaka mwana yo mama nga koporte garante poani malamu na poko toswa te mpo nga nakoma nanga fatigué chaque poko nazalaka fatigué so nazongi mpa nanga na sokoli na lali donc tosola bien lobi pesa bato nyonso mbote etumbu oto nini ya nini yango siko eporte kwa lona betaka buyo mwa mbangu na lambeka buyo na tsundoli wana. Vaillant guerrier, puissant de Jacob, maître de temps, maître des circonstances. Papa, encore une fois, je viens à toi. Je viens à toi, Seigneur. Toi qui as le cœur de roi entre tes mains et qui les incline comme tu veux. Ton nom c'est Jésus. Ton nom c'est Jésus. Seigneur éternel, pesa makasi na mosali na yo. Pesa makasi nzamba biyano. Tata, à un certain moment, ils ont comme compliqué. Mais la Bible dit à Jérémie, l'argile dira-t-elle au potier, pourquoi m'as-tu fait ainsi? Seigneur, tu dis dans Jérémie 19, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projets de bonheur et non de malheur. Oh Dieu, nini nazomona, nini miso nangezomona. Wapi nzamba bilaka, obatami wapi. Nzambo ya yoka lo sambo, kolona kutu esika nini. Yesu nakendo lukawe pa nini. Wapi yo, olobaki, belelanga na koyalola. Wapi yo, le Dieu de Jérémie chapitre 33, le verset 3. Alléluia, alléluia, alléluia. Tu ne manges jamais, éternel. Seigneur, défends la cause des faibles. Ce n'est pas toi, le défenseur de faibles. Ezayote, Nzambo yo yebaka, likambo ebombama. Wapi Nzamba yoka lo sambo a Jonas, na kati ya mai, pe na kati ya libumwambisi. Et loko nine koko échappé na contrôle na yo. Oh Dieu, prends soin de ton serviteur. Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Tu le sais. Prends soin de moi, éternel. C'est compliqué, les temps sont durs, mais prends soin de moi. Colonna Mikabi, encore une fois, Panayo. Ne permets pas, oh Dieu, à ce que Nasalali Kamboli Banda Yamokano na yo. Nzelango pasi, mais nzela na yo nde yangwana tata. Nzelango nzube, mais nzela na yo yangwana nde tata. Olobaki soki yo nzeta mobesu basali yo boye bongo biso akoka oka. Je te demande que la force, rien que la force. Saint-Esprit, merci. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant et glorieux de Jésus. Amen. Amen. Maman, vous avez dit déjà. Et toi, déjà. Gloire à Dieu. Bonica Sikilt.
vraiment papa nakende na gauche na tei nake gauche droite nano te papa mais nga vraiment ngai bo biso tosambela lisuku na te parce que tokomi vraiment sujet à mon cœur makasi. On ne peut pas continuer comme ça, tout ça l'assemblée, toi bateau, bananzambe, donc tout ça l'assemblée. Ça ne sert à rien de parler, de discuter, tout ça bananzambe. Si ça ne tient pas, ça ne tient pas. Peut-être nzamba yebile pourquoi. Vraiment, je suis désolée. Je suis désolée, je n'ai pas ngai na la respect nzamba pesanga nde na respecta nzambe mwana ya roi oui mwana ya roi aza roi aza reine il faut pas traiter na ndenge esengeli soki mokile comme luka et traiter yo kitisa yo soki ndenge ni to boite je le préfère pas papa donc nzamba zwaka lokumu mais biso to s'est décidé to koya liso église te mais to resambela nzambe wana. Qu'est-ce qui se passe dans l'église en Monsieur Moko Matela, église n'a pas de pasteur, mon côté apôtre, mon côté prophète, mon côté évangéliste, mon côté. Ça là où il à un certain moment, mon toit est barasuta salami, mais yosa. Vraiment. C'est Marlène Zambazé. Qui tu te prends dans cette maison? Aucun chose dans la maison close. Aucun sambon on a bateau. Ok, tu peux sortir et rentrer quand tu veux. Donc, baningano bandumba bavanti ba zelo na ndako. Maman. Mais kabiso oya vraiment bien. Ozaki na objectif na yo vraiment. Tu as commencé par des petites choses. Pour mesanisa biso vie au lingo imposé biso. Gladys, j'ai vécu comme toi ici dans cette maison, ok? Avec cette même maman. Oh yo lingo la biso comportement et si quand ma bébé soto, au lingo même la biso nandako. Tu n'aimes pas les études? Yo au côté université 3 jours kaka. 3 jours. Nyo sona pour ani pour maman sombelo bilamba. Ba sombelo ba perruque et puis après ça to kasu li solo na moté. Maman, est-ce que bino que maman est femme de prière? Oye bien mo? Oye bien mo to ye bien moté. To oye bité que na quartier no surtout bébé que maman est femme de prière. Et yosko obimarano olalarano ozonga pe na tongo ozonga na tongo na ba tenue na oyo. Tu rentres dans des heures tardives ba 0 heure ozonga bongo na mutuno kansani. J'ai honte, ma chérie. J'ai honte. Mes collègues me demandent comment va ta soeur, comment va Gladys, qu'est-ce qu'elle est devenue. Tu n'es personne, toi. Est-ce que tu le sais? Hein? Donc, yo, au bandé, biso malem, ou tia ba piercing, ou comme on tia ba couleur na moutou, au tobo la kili, le roi agneau immolé. Yo capable si so ba to, yo ba beta kwa ta tonga, yo. Mais elle a courage, il tout ce que je peux te dire, hein, maman, n'a comme aucun sonne que tu sois ma soeur. Je m'en fous. Et ah, Zéla. Toi, tu me parles pas comme ça, ok? Ah oui. Tu me parles pas comme ça. Mais en tout cas, maman. Non, tu me dis. Davina. Tu me parles pas comme ça. Je te parle comme ça. Mais toi, t'es malade ou quoi? Merci, thank you. Donc ça, parmi les gens qui ont koufa, nous sommes à 22h, nous sommes à 23h, nous sommes à 2h. Baka tanga kingo pour monter mon équita. Et les qui n'a pas mis que tu mis 2h. Nous sommes à poil. Pour une nanga. Oh. So moni ndako na vanda nto futaka. Na parti nanga ko futate. Yo moni ba oboma batu ba obisa ba bichopo na ni na réseaux sociaux mona ba omona ngote. To ba ko kata nga siko ba bimisi nga bla nzoto ba ke ba teki. Yo sepe lo tika yo moko. Mama boti nga kuda chenga makele to vandi nga français milai. Ba article ya bomba pour 6 sa classe. Ok. Je comprends niveau communal. T'inquiète.
je prendrai plus jamais la peine de te parler. Parce que niveau commun, on peut-être essayer que bah désintoxiquer. Je comprends que tu commences à prendre la drogue. Excuse-moi. Je te pilote à mon conseil à monter à l'outil là ma caca. Non, si ça me donne l'énergie. Tu vois, bébé, tout ça, vraiment compréhension entre nous deux. Donc, tout se comprend. On a dit que il y a un oui, ça va, ok. Donc, on a expliqué bien, on comprend le statut de l'anda pour les animaux. Au moins, l'anda pour l'anda, on a un mois. Peut-être l'anda pour des photos qui marquent. Moi, dérangement, on a ça la journée mobimba. C'est un peu difficile parce que na dérangement ya bana na boy ne l'homme soit kosenga ote pour avoir mon présence no bani kosenga. Alors ngana ninga kwa terme teke nazana likangu na ngai boy. Nanga kwa terme teke nazana likangu boy. Mais somme datuni c'est ma femme. Mais on a moi c'est nda côté on a sa deuxième femme nanga. Nanga ko pesa valeur. Soupe na linga ki na mona ke oza mwasi ya mokolo oza na maturité donc toza na compréhension ndenge moko mais namoni ke na ndako kuna nazokima na epai na yo namoni komi susu kotianga ba mal à l'aise ozolinga kuti kombatisanga so tension na ya kokufa nayebi te so ozocomprendre nga makambo nazoloba na yo donc soki omoi nayaka kofanda na ye awa na considéraka o nazwaka o na valeur mais nalingi te question na ye awa yo bana soko merde nga na maloba no mabe boye ça me fait très mal à la tête ngane na solo bana peso maloba te ozoka bébé je t'aime beaucoup nalinga ko mingi ya solo te c'est vrai yo mo pena motema no yebi ke ya journal nga ngai mais ba contre ta mike ko za nango partout à na yete na saraka na souci toujours na yo na lingaka yo mingi même na motema na yebi ke nga na lingaka yo ato moni nga na yete na zana ba moyen ba canon na koti ndelo mbongo ba canon les alliés belé bon tinda la kulanda mote na tina mbongo tindela mate na pour sa présence na ata kuno loka na njala na loka na njala na pour sa présence na mangai no kiti tena bo mondo kindeni ya joni olukai basi ni baleti na bo mondo kindeni obi ke ngape accompagner ote ya joni no poni obo atobota biso ibali yo lo banga ba je t'aime obo atobota biso ibali poni ngala obotela ote donc ndako ozwelanga ndako ozwelanga ka osombe abiloko nyonso ndako obongiselanga ndako dona salaka nga moko mwana te ka nga moko ota age na ngai obi te ke ménopause na nzela ya joni te faut appeler souci moninga faut appeler ma moninga to fandi pende to fandi bondolo ba je t'aime mwana o singa peke niko botela ta bébé moi mobali esanga bien wana mono linga atolo baba ba je t'aime mo bébé en tout cas pela mona ko mbuya ngai parce que to comme la po boto comme baba na batela ndako no so basimbela ko fimbo ngazo ya kali kamba fimbo tete tele msuto okota na ndako bieta bozala na masto asimbela ko fimbo na ebite na vanti jonité na vanti to ke po bana ko ganga na vanti ko poto solo la makimi ani to solo na bonté c'est ça le problème ngape na boy na ngate to solo pande to sabo to saka biso bale mosta mobali to saka peto sala ka ngano mosta mobali c'est le to kabwani alinga na tikali ka boy na tikali ka na héritage ka ya ndako kaka l'héritage otika ka l'héritage ya ndako mwana te eloko moko te nakomi pe koko na tika na ka bona vie na bebi ka bongo pas kola ki mobala yoka nan pas kola ki mobala batu boya kobota pembeni mais so bo bota pembeni tika ngai wana susa ko bota te tika nga so bo bota pembeni so muta so na ngai susa bota te na ngalo ba bongo te tala lo bibo seke na susa bota na susa na bota na so pe zeli bona makasi oseke bona makasi ngaba déclarer na ko bota sute andeni iyo lingi toka bona kasi bona bota eso toka bota ka bona sote ya joni nana na yochi bota ka bate toka bate toka bona ebosko pesa mona te no sali
naosala nini lelo ndenge nazala eza place ofutela bando olakanga osomela ata lopango otalaki nkoli ya pamba oyo osomela lopango te so nabotelaki omwana peut-être ele mosu ndenge osomba lokola naboti te moosomba eza te na importance te epa na yo ebo lelo so babengani nga na ndako ona okende wana yoka natunu nano soki nga na yo tokabwani mpo tozobota na biso te ozwapi mobali mosu obali natunu ozwa mobali obali ebo siko nga na napusa mwana nokenda ménopause ya Johnny pardon tala age na ngai tala age na ngai okenda ata mwana apesa ata mwana moko ata mwana moko nabota ata mwana ngai peut-être le mosusu aboti mwana osomela mpe mabele na ngai nozala valeur lokola oyo andako azali mpo aboti bana te yango mpe mabele na yo eza ye ya yo na bana na ye ebongo ngai ta mpe nabota mwana ngai nazwa ata mabele na ngai na mwana ngai na konte ya mwana ngai nazwa ata mabele mabe ese basi nyonso balukaa bana ngo na ndenge oyo ozolobela wana basi nyonso balukaa bon joni ngai nalobi na ngai asa alobi na ngai ngai nalobi na ngai ozala kimia nalingi te toswana tobomana te naza ya yo nayaka na ndako awa nzambe mutapesaka mpe mwana ozoluka mwana oya na ye pas de problème nzambe mutapesaka mwana toboyi te mpo nito tozalaka nango wana periode nini wana periode nini efali otanga yango te te yo otunaka mpo nani yo nde moto otunaka nga wana periode mabe te moto ala mposa babotana mwasi ata na periode mabe akipaka te akoya mwana akoya nzala kimia oso expliquenga nayoki te mpona sepema héritage ya bana eza kombwa Yesu héritage ya bana eza likombwa Yesu bolingo ya motema na ngai eza masi ya Yesu ozali mosungi na ngai Yesu ozali mokonzi na ngai héritage ya bana eza likombwa Yesu bolingo ya motema na ngai eza masi ya Yesu ozali mosungi na ngai Yesu ozali mokonzi na ngai eza kombwa Yesu ana eza likombwa Yesu bolingo ya motema na ngai eza masi ya Yesu ozali mosungi na ngai Yesu ozali mokonzi na ngai eza